J'adore. Désormais, bana poto mokili mobimba, fimbu na fimbu, to engagé, to engagé ba reporter ya ba matanga, ba feti, ba cérémonie nyonso tout mwana poto oza na besoin ya kosalisa na Kinshasa, ezosenga filmage, montage ya danger, tozwi vraiment ba cameraman moko professionnel, ba monteur moko professionnel, obengi biso na numéro eza affiché. En tout cas bokozala déçu te, toutes sortes ya manifestation, matanga, fête, anniversaire ya mwana no aza na Kinshasa, ya ndeko no aza na Kinshasa, collation, makambo nyonso tout oyo ezosenga bo vivre à partir ya Kinshasa. Contactez toujours fimbu na fimbu na numéro eza affiché, bokozala toujours déçu te. Thank you very much. Bonjour, bonsoir chers fidèles internautes, balandi na biso ya fimbu na fimbu oyo eza ya bino Christina Rajabu. Christina Rajabu oyo bozolinga mingi, oyo bolingaka mingi, oyo bomesani na ye mikolo, azosalela bino mosala kitoko. En tout cas merci na bino. Naza nga moko te, naza na invité na nga lelo oyo kombo ne Blanchard Mosaka, boyebi bien, oyo bolingaka pe oyo bosepelaka na ye. En tout cas bozalaki ebele ya kotungisa nga, la plus belle yambela biso Mosaka, osola na ye. Masolo ya balle de match eza ndenge nini, papa chéri et orchestre mobimba ndenge euti Malawi. En tout cas elongo na ye nde tokodévelopper, tokobeta vraiment masolo wana nyonso vraiment. Sans plus tarder, nazopesa déjà bonjour na invité na nga. Bonjour Blanchard Mosaka. Bonjour Rajabu Christina. Bonne santé. Ouais, moi bien. Boni benga nga soki na bosana rendez-vous po. Naki na mwa cope mona limete mitano ka phone na nga bite. Naya nasala émission donc makati na ye po boulot topesa yango respect po ya moto elesa biso, ya moto esalaka biso tout makambo tout surtout ya boye lelo mpona boulot donc na respectaka yango ndenge moko nayebi nde na respectaka yango doit pas nzambe boulot na ngai oyo quoi respectaka yango makasi na kati mpena cope na nokende po cope wana nokende nazongo mpona boulot na kati yango na ye na s'excuse. Ok, merci. Boni sango orchestre mobimba. Ouais, groupe eza kitoko to papa chéri na ba master tout ya mouvement, ya di mouvement ba utaki Malawi pour la déprestation scénique. Tokomi tobeta yango kuna un grand homme d'affaires ya Malawi mutu abengisaki biso. Tokomi tobeta ba concert wana, public est déclaré et réclamé. Papa chéri atikala so pour deux concerts, abisi bango non. J'avais signé déjà un contrat à Kinshasa au fond na respecté yango avec na choix te. Toza bongo le 16 mai oyo na Kitambo magasin wana na hôtel Malebo. Kin Malebo te, hôtel Malebo. Toza wana avec Aïcha la Malienne obete biso na bibwa, fille de fille de chance ya ratarate. Toza neza na 20 dollars donc boye lingi, asepena papa chéri po papa chéri alongwa degré ya kozala président ya ba fan ka ya wenge te pona concert na biso namonaka ba fanatique ya ba orchestre et tout bayaka donc pas yo so sentir que oza na posa bilenge obina bien choix te ya ra nzela moko ya komela ngo papa chéri donc bokokota ok bobima nzoto mabibi makolo crampe mpo bokobina na ndenge ya moke ti banzembo na bien makambo nini to asalaka bien bien ye arataka penalty tabetaka penalty sans garde boyebi amesana kosepelisa bino nanu adeseva bino te nanu abai poche abengaka loboko pamba te soki poche abengi eloko seka azwa eloko lokola bobengi papa chéri azonga mbango Kinshasa bokati même ba séance na ye ya studio na poto ya balle de match pour nous satisfaire bino sek bwana besoin eloko mo papa chéri eza bilengi kaka donc pesaka 20 dollars ya pamba le 16 mai na hôtel Malebo na Magasin ya Kitambo, ozwa bilinga te ba 1000 dollars. Ok, c'est bon. Lisolo Malawi, vraiment tobeta ngo na air moko wana eza avant goût, boyoki, tobeta ngo nsima. Totuna na osango papa chéri, boni santé ya papa chéri? Canon, hyper bien. Bafosete eza bien, ye moko aza bien, nzembo eza bien, makambo to eza bien. Bafosete kaka neti na biso mokwana te, parce que ye ya mobali, donc makambo to eza bien bien. Mokwana, bafanatique bakanisa eke non, biso album esila te na 155 na rond po Weleri akata concert abi. Bon, maintenant sikoyo mokanisaki plein vida te. Oh, bobetela nga 24 chansons, napesa 24 musiciens ta ya Mosaka, ya Roger, ya Chuda, ya Fuji, ya Kibensi, ya Rio, ya Gidel, ta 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 ta. Bato elaka nde boye ape wi baplayaka boye. So botetemela beti mpe chemin de fer, mo chemin de fer elongwa degré ya dimension ya album, tellement nyonso alingi otika so nsima te. Bamusicien mpe na orchestre balingi otika so nsima te, bakoma baleader. Mutu tu omona moto avide ifasike aboye kokende ta RTNC, alingi kaka kota ntan internet, akoma chroniqueur en ligne. Nyonso omona mwana licencié, boulot eza te, anime asala cabine na coin tu wana nyonso babengango chemin de fer. Eza impulsion mo papa chéri apesaki na pays. A moto tokosala mpe didim badia, tokosala, tokozwa mwa badimi na biso ya fin de mois, topesi ye mpona makambo aloba. Lelo moto avanda so na pale te, moto azofanda na ndako te mpona chemin de fer. Mais eza album, mais album moko epesi impulsion na mboka, moto to apemaka su ya pala te. Ok, c'est bon. Blanchard, yebisa biso nanu secret ya BCBG eza nini, mpo sans album ozobeta baconcert ebele. Yebisa biso na place wana. Le travail bien fait, manager oyo ateka Cristiano na Messi, soki lelo ateka joueur moko ata na Manchester, ata na Paris Saint Germain, ata joueur wana azofute baba te, bajoueur mibale ateka wana, joseka na problème ya famille to na baproblème fiscal, baproblème moko boye ya loyer. Donc to arrange yango kaka, tokoki bajoueur azala suspect. Pourtant moto ateka Cristiano na monde, moto ateka Messi na monde, ndenge bani papa chéri apesa bachanson ya kokuba oyo ti lelo esilaka te, surtout des chansons oyo ekombataka banzembo ya bapapa Lutumba, mpo ti lelo tozopuise kaka mpa na bango. Soki banzembo nde ekombataka banzembo wana, banzembo nde alokwa Jésus ntango ayaki mwana moke na basynagogue wana, baquestion mosusu ya Nzambe azorépondre mpo mwaki Nzambe bazokamwa, badocteur de la loi bakokamwe so bakoma bahiéroglyphe masala soso wana, bakokamwa Dio aza ndenge nini, oyo Nzambe ye moko te. Ozokompana banzembo ya papa chéri eza bongo nano ebimi te, mais ekobino na concert okoya mpe moto anani moyino nano mpa na biso, mpo mpa na biso kosepela, mpa na biso bapassage ya pampa melaka te na mosusu. Tobandi tapi tapi, motu fo abina, toka kitoko, azwa nzoto mabi, makolo komi cramps, mazongi. Tosalaka biloko ya bien, yango basepelaka na biso. Mboka oyo teka madeso ya makasi, bazwaka pongi te, bazwaka pongi wana te, mpo soki etoki te, Christina ta bano raja bango yalaka awa fi apeme abima abima boniko fo teka madeso ya semeki zela ngai, okuti bomai moko madeso elembi. Papa ateka mabiloko bamadeso ya semeki zela ngai. Donc soki abimi alambela fumbwa lo, osandi ndenge fumbwa wana mwamba ezokanga nzombo kati na kati ya fumbwa, fufu kokata na lokola gilete, mais nzombo to mwamba te kati yango. Bafumbwa balingaka yango mingi, donc atekaka biloko moko bien, yango bato balingaki trop, yango bato balingaka mpe banzembo nde trop. Tabule ya lobango na concert ayemba ya suka na papa chéri na sika loboko abila, je te voyais déjà une étoile qui brille chez toi, papa Tabule. Papa Lutumba aloba abi soki nazoyoka nzembo omba, ça me rend dingue. Bato bakumisaka ye, c'est l'unique artiste na Congo oyo bakoka imitaka voix ne te. L'unique artiste na Congo oyo baimitaka voix ne te. Voix ya baartiste tout na Congo eza imitable, baimita yango. Oyo voix Héritier eyembamaka soki okende na maison, mais okoki mpe bayembaka. Oyoka voix Ferre, bele bayembaka yango. Voix Fally, bato bayembaka yango. Voix Karamapa, bato bayembaka yango. Voix Esclave, bato bayembaka yango. Voix vie nani wana, bato bayembaka yango. Voix bato tula Kongo, bato bayembaka yango. Voix Redi ya Misi, ya Stino Mobi, ya Pepe Kale, babiya baza. L'unique voix na Congo bato bakoimitaka te. Place wana Nzambe atiaka mwa kwa, atiaka mwa kale. Songo tika yango, tika yala bongo, tika yala bongo. Mama, hymne national bakosala yango mibale te na mboka moko, po yaka moko. Et puis tokosala te ayobi debout congolais bumeli botanga ekoma ya seben to botango koma ya hip hop to ya rumba. Botika yango, toyeba wana debout Congo yango wana. Moto asala yango, prof Boka na abe Boka na prof Lutumba, badaya na bango, mais batikaka eloko ya mabe, basalaka deux chances. Est ce que bosenga basala ça? Comment bosenga sosala album rapide rapide? No, bozela botempo mpe ezalaka. Ekomaka Zaïre, ba mama Congo bololo, batekaka Congo bololo, Zaïre bololo te. Ba ba paye ozonga Congo. Zala na foi que album ozoluka ekoyela yo. Parce que la foi, bon. C'est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Ndima. Bata Jésus revient bientôt, tozelaka kaka te. Boyi kozela balle de match te kala te. Ko raison eza nini balle de match ezokoka obima te mpo ewumeli trop? Kombo, kombo, kombo moto ebomi biso. Ah, kombo moto ebomi biso. Omoni papa na biso na fetisaki na mama na biso, nabetela bango maboko. Mwana suka na biso akufa, ekomi ni cadette. Bapale benaki na mona cadette ana leki. Oyo tosalaki erreur, kezeme ekomaki na trompe, yango cadette azwa leki. Cadette fo ala mwana suka. Balle de match eza nini? Elobi bi ya victoire. Na kiki so boke 5 à 5, yango nde 6e bi. So tobimisaki yango avant mabe, fo tozala balbum bato to ebima. Badeplique, balbum Fabregas. Oyo tu bajino, oh babrame, oh moto to abimisa album na ye, totuni bato combien combien match yango, babi 5 à 5. Adi papa Chabi na balle de match ebima. Yango moi batiki biso temps, tozo rapidité, tosisaka baconcert na bino awa po tosisaka baconcert na bino awa oyo bosengaki sengaki papa Chéri abeta bino le 16 mai na hôtel Malebo wana. Nsima tobimisa no balle de match na bino po aza l'unique artiste abeta na cité na dollar makasi. Abetaki na mbinza 50 $. Banda basala mbinza na abeta 50 $ na mbinza wana. Banda basala mbinza so moke te, nayebi te soko ya Grand Kallé quoi. Donc banda basala mbinza wana, moto abeta na mbinza 50 $ aza te. Biso beti 50 $ na mbinza, plein craqué. Tobeti na Huilerie na dollar, tozobeta na Kitambo magasin na dollar. Atalaka force na ye. Omoni mwasi nyonso soki atie tile, atie poudre, babengi ye te, akochange magasin, bapesa ye tile mosusu to batindela ye tile atikaka na URSS kuna. Ok, c'est bon. Voilà, faut kumisa bakolo na suka nango. Bwana chance bobutami na Congo, bapesa bino artiste lokwa papa Chéri, bamingi te. Balle de match eza na combien de chants? Nyonso aza na presque, toza presque, toza une 25, plus de une vingtaine, bazwa 25 ou 24 personnes bazwaki chanson na balle de match. Nga tiaki esuyeme ndenge wana teki to bopangusaki sokolaki, opangusaki moi moyibi esuyeme, balukaki ete tozalaki ntango asokola tokanga ye. Kati ya nzembo no esuyeme, banani bayembi na kati? Jidol, Jidol basali badio na Chuda. Papa Chéri azoyoka bango, ye moto akopalola yango na suka na bango, akokomplete bango, abakisi maloba parce que esuyeme eza chanson ezoloba. Omoni nabisaki basi, patience eleki tout na compréhension na love. Fo bodialogaka. Mwasi alingaka mobali, ah, homme, femme d'affaires alingaka mobali, mobali mpe homme d'affaires na kati ya baaffaire na bango ya business. Tu sais qu'on mélange pas l'affaire et l'amour, hein? Moko edomine kaka, dominance ya na moko. Bakutani na resto, bazodéveloppe affaire. Mwasi, je vois nazobenga, ozoyambanga te. No numéro no te, nakoma numéro no te, nayaka na calepin mais na kati ya appareil eza te. Mwasi azwi appareil ya vie wana après d'avoir kosala cope na bango, akomi olia koma Christina Rajab, ye akomi mon cœur et mon amour. Atiki appareil, asible jo wana, abenge na 1h30 ntango jo azosokola appareil na mbeto. Jo aki na arrière pensée moko te, amona mwasi atala appareil esonne, mon cœur et mon amour. Ah, mais son cœur et son amour, c'est bel et bien moi. Qui est devenu son cœur? Amemeli appareil, aketeki na douche, abwakeli bague alliance, akangi biloko, azobondeli na chambre, alingi te, abondeli na salon, alingi te, abondeli na cuisine, alingi te. Mwasi ake eza na kati ya nzembo no. Mwasi akenda et puis mwasi abanda akenda, rien ne va dans la maison. Ata azoyendela biloko, réchaud mpenza eza branché, prise eza branché, mais moto kate, moto eza te. Amiko amela mai ya pio boye, frigo kiosi carte malili ezopesa te. Atala begu ya monte 40 place moko boye, loko moto asambela prière ya Notre ya Notre Père qui est aussi. Ata na mbeto mafitikani na mafitikani, télévision koma losola ngenza, ata change bachaîne, akomprendaki biloko to ndako ekomaki affecté. Nde bana bakomaka affecté so papa mama baswana ya bolingo, boswana na miso ya bana te. Yango papa na nga na mama na baswana na miso na nga te. Donc boswana na miso ya bana te, biloko to ndako ekomaki affecté mpo babotaki nanu te. Garçon là azwa décision, alataka esuyeme po teni baboyelaki yango wana douche. Akenda mosala na esuyeme, aexpliqué na personnel na bango, abi akendaka boulot na esuyeme, akendaka bamatch na esuyeme, makambo to atambulaka na esuyeme. Bachef coutumier bayeluka ye, bayebisa ye comment biso tolataka maputa. Yo bimisi modèle esuyeme nde nseki ezoteka bandako étage to bavilla bi te, eza modèle baboyelaki ngai. So boyeka na mwasi na ngai na kolata na ngai pantalon asi même pays. Bayebisi Monique, so bosisi baguerre ya Est, botala mpe bafere bolatisanga pantalon, bozongisaka chéri. Donc dialogue na love ya la mama, soki oyokaki no papa moto akomaki yango, alingi kaka yoka bwana papa po yaya pota yoka ayoki kokabwana komonuka papa. Bolingo ya lokola manga ya mobesu na nzete. Yo ozozela yango etela, mais lia de bato baliaka manga na mungwa, balinga bakosepela na mobesu nango. Moi ta fille moko, ah nozela Christine akola. Christine combien, combien, combien? Oyo te 14 ans, combien? 15 ans, 16 ans, naozela na 18 ans. Nzoka jo moko afutela na lopango na bango na 14 ans, 15 ans, asepelaka ne déjà. Yaso omoni mbisi ne balokangi kozongisa te mpo okangi mokolo akokola ntango soki akobima na mai mosusu. Eza baconseil lokola soki okangaki boye na yo mama, toza na tombola, soki ozotombolaki elamba aza na nsima no, asepelaki nango. Ntango yo koboya yango, akotombola ntango apesa mbongo mbala moko, ovandaki na mobali na yo. Sikoyo oke oyo osalelaki zuwa, aza mobali nete akomoya so baningana or anata nde ekomaka mpe ya solo. Namona ve nanga moko boye, tosisaka ne chiki ya sisaka na pedabe atangisa na tanda, luka mbongo mpo akende université, akoma maître, akoma dosa mikate na classe, kosomola bavard, atikani mpe maître. Sikoyo sorti album eza quand, mpo bana monde entier bakoka koyoka nzembo wana, bacomprendre histoire oyo obetela? Na expliqué déjà, bacomprendre que la chanson parle d'elle-même. Mais sorti album, so nalobi napesa yango, nakokosa, parce que même Jésus Christ qui incarnait toute la divinité en lui, batunaka jour na fin du monde, alobaki ayebi te, abi père kaka moto ayebi yango. Donc moto ayebi sorti album ya journée ya album ekomi papa chéri Binadama, mon leader. Donc ye aza la personne morale du groupe Wenge BCBG. Nga azala kaka robinet babengi pompe na lingala. Donc mokosi kofongola boye, mai ebimaka te, mosi kofongola, mai ebimi. J'ai déjà apesi to apesi te. So papa chéri Bina, album ebale 3 na bale 3, nakopesa date oyo te. Nga aza kola orchestre te. So nazalaki na mosaka muzika nde nakopesa date, mais oyo eza orchestre papa chéri, nga mongamba, simple serviteur, date nakopesela ndenge nini? Nakoba le 3, alobi le 4, nakoba le 5, alobi le 10. Soto amoni mpe ngai nalobi, alobi soki nango nazwi suspension. Donc famille nazelaka mama nabatela tumbi kwanga nanga, naki électricien, nabongisi réchaud, pondo ebeli, fufu ebeli te, balandenge babotoli mbongo na Congo, basi bakozongisa phase marguerite na epeli nazwi epeli mosala mosu esila valeur. Mama tika na bona apesa date, nazwa suspension to nalonga orchestre. Navandaka 21 navandi na papa chéri, ata dai kosika na tika kosika na boma yanga, ekoki kosika otenge kufa, tika ye asilika kaka po ye fa asilika ne kaka ye mutu akosilika. Sisi tobongisi, nakokabwane lelo te mpo na tika na ye. Orchestre eleki ezaka Michael Jackson. Michael Jackson akufa, soki nalongo sikopani nango ekota wapi? Orchestre partout oza na 20 gp ye, partout oza na mapango ebele ye, partout ozolataka bayote ba 40 000, ba 50 000 ye. Soki nalongo ye, nakokota pa nani? Michael Jackson akufa ne deux orchestre nga nasepeli yango na monde, Michael Jackson na papa chéri. Avantage ya papa chéri, aleki Michael Jackson na côté moko, ya na force bamisa bamari okamna omba nasali nyonso oyo mobali ya solo, bamari baobina na sose, bakotiyaka feuille de laurier, bamari bakobina je refuse de vivre sans toi, nyonso bazosala eza mpamba, bamari bakobina. Mais pile pile ya Jackson, marie mo abina ya te. Oui, mais c'est face Jackson abinaka marie loketo ebukani te. Mama ate moko oko soki babengaka nini, voile érotique pour moto marie atiki na jipon na badasi ya Jackson na makasi. Jackson te akufi, susi na abimisi bamarie te. Même Bob Marley abimisi bamarie te na wo woman no cry, nzombo nioka bonda na kobina. Papa chéri azobimisa bamarie, fondimaka artiste wana yana bisaka bacongolais tout boala fier au-delà de diamant. Nzambe apesa bino papa chéri na mboka, moto akodefendre bino. Tali na bacôte d'Ivoire, bakomobeta bafe de l'amour na ye. Ta barappeur français makasi wana akomorepete fait de l'amour na ye, baza ba Jean Claude Van Damme. Naki nde na Dallas abi mosaka naka fanatique ya papa chéri, abi te lobango bato bayoka nga, bandimaka nga te. Ntango nakoloba, bato bakaka mosaka akumisaka papa chéri trop, oyo babosaka malade akumisaka hôpital abikela. Soki bika pa kumukanga, omona kumukanga aleki clinique na ngai, aleki na clinique na succès. Van Damme otaki image nayakisaki mokwana te oyo Van Damme alobela papa chéri ndenge baya na naza image wana kata, nazobomba appareil makasi, bato bazoka bayibango, bato baorchestre ebele batie basoda pembeni, bato boyibe kaka appareil mpo image wana ebunga te. Nabomi so na ordinateur bona problème na nango 4 ans. Taka ya Claude ya Van Damme oyo ayebana va ba Michael Jackson, ayebana va baakeli camarade ba Arnold Schwarzenegger, camarade ba Rambo ya solo, Rambo ya motu motu te, Rambo mpena ya pembe ya mondele, camarade na bango yabi akoya pa papa chéri. Ye mutu apesinga motu makasi, nakobanga so bamaître te. So maître obetinga na kosala effort, nazoka okomona wana ya Claude epa na bino, Van Damme mpa na bino, force nakobeta fak na ye moko. Ah te, fo nazoka, nakokanga, nakosala effort, nazoka na mikati gilete, nalakisi foto nga betala ntango basali ngai boso nakomi mpa na bino, bocomprendre. Soki moto abongo akomisi papa chéri, papa chéri ateka bakimono te, asala kungfu te, ni jijusi, c'est sa belle voix, c'est sa belle mélodie na ye. Yango Van Damme akomi fanatique, naza séduit par bameilleure chanson ya papa chéri. Mosaka, yebisa biso donc, tomoni mpe musicien ya bino Eric Mant ake kosala test na maison mère, bapoint de vue no ezani? Bon, azotatone misu baka mpe na susi na bango ke so badijaki ye, bakomisi baleader nyonso lokola bamapasa bango, baba mapasa te, ozotimba lamuki. Alamusa mpe mama soki malamusi mama nzuzi mpe fo alamuka te, baba mapasa te. Bato ebele bakomi nyonso oyangi pa papa, pa papa chéri, fosala mpe pa na maison mère. So olongwe maison mère, fo mpe pa na biso mpo okoma un jour na biso. Bomoni, moi je travaille avec tous les deux leaders, hein. Basala yango lolendo te. Bonne chance, chance ya mbongo te. So napesi ya na kokwea, bonne chance, bonne chance. Mais namonaki mokonzi, natali émission moko moke batiaki ya ye, azodevie na baparole. Des fois ça fait mal. Par exemple, tabalaka Blanche, tika, ce n'est pas un sujet tabou, tikango. Depuis la nuit de tabamise balaka bonga. Non, papa, chez moi ça me fait mal. So natali ndenge bayaka, moi j'ai la chance ya komona ebele nde baya 21 ans na boulot. Nakutaki chaîne moko na bachroniqueur, tomonaka oyo batiaka makelele ebele ebele, bakutinga batalanga, bakala mpe biso nakolakisa mosaka mokolo oya yango. Bamankakamaka biso wana, batala nga, tala nda bango te. Moto ando ayembanga, yambanga lelo dimanche aza te, ayambanga na chronique aza te. Donc aza lokola tata na bango. Bango bakoinse, bazwa elongi na nga, kozwa elongi na bango te. Nga nakolobela bango makambo, nakoloka mpe miso esimbi mpo miso mpe baleka. Donc Baeriki Mente, natali na TV, ba deux personnes bapesi nga mawa. Nazoloba bango, nayebi ke papa chaka alinga jamais naloba makambo, mais papa président, comprendre nga, des fois ça fait mal. Nazomona ndenge baye mokolo namonaki petit na nga Bramino aleki na TV, alobi: "Bobengaka nga lelo Igwe de la forêt, bobengaka nakomi, nakoma président Wera." Bien, bon, c'est l'ami de papa chéri, tokokabula bango te, tokuta bango. Mais koloba bongo, c'est cracher à la face de papa chéri. Abraham, tozwi ye ndenge nini, awuti wapi mpo akóma oyo aza? Le reste tobombaka na motema, ye moko ayebi. Naza ntango ntanga ndenge ayela te. Bamente baye ndenge nini, bajino bafingaka papa chéri, baye ndenge bia kobeta no te. Nga la même nde mpo nga soko omeki koloba, nayebi koloba na fois 8405 yo na opesa succès ozoluka wana, epesa biso bien, succès bien mpo mona pali fo fulama te. Donc natali mente na TV, badire alobaki mokolo wana, alobi, alobi, natali nai mo président ya maison ya bio flatter kaka kabango mpe alobaka yango akote te. Eza nango rien. Bonne chance, mais kotaka bien. Pourquoi bolinga neti nga? Grand frère nanga, premier domaine ya Wenge, abetisanga mbunda na Wenge, ça fait depuis la nuit des temps. Mais naya Wenge na kana na grand nanga te. Naya Wenge lokola ndenge aya Wenge, so bato ebele bayaka bulo bongo, mbe tosalaka moke vedi na ye. Nga asala test na Wenge, naye na cassette 50, soki 70 proverbe, 30 façon ya kokumisa artiste na banzembo na ye. Bayoka nga jour na ye test na nga, nakuti papa Lutumba, nakuti Veldorado, nakuti Senado, nakuti papa chéri joueur oyo test abale, bavandisi Neymar, Messi, Cristiano, baotalo oyoki kobeta dada na liboko, orate bosenge dada beta na likolo, beta na liboko, somo. Ngaso nakuta bato baparole makasi. Nalobi, bayebisi papa chéri aza linema na biso te, yo nire azokende susu mwa koleka neti biso po Veldorado, moto amayela bongo. Aloba nanga Blanchard arata transport na magasin, asala tosala 4 heures de temps ya kosolola. Abi ntongo etanela biso, c'était conseil na Fribos. Abi nasolola na bato ebele mayele na baprofesseur, mais eloko dégageaka bato, badégage yango, baza moins ve po papa na vie na ngai. Frère Patrice aloba na ngai mokolo akutana na ngai, bi mosako osisi nga fier, nakanisaka likabo wana nango nga moko, nzoka Nzambe mpe apesa yango. José Nzita aloba na nga soki naza mokolo kozwa chance ya mokonzi na mboka, premier conseil na nga eza yo. José Nzita nayibani, bon, nasala Big Love, abenga na telefone, napesa mpe mbote mpe aza na partage foine moko na papa chéri, bikisanga na maladi moko. Nani nani ebele nazala bamia bapasteur maa Patience na Belgique, napesi mbote. Osaka. Soki babiloko wana, soki nga mpe tolandaki bafiere, olanda bato bakumi so bapapa Lutuma biso azosokola anga atimai na benoir soka. Soki nga nazoloba, fabima ta dimanche ayopesa koexpliquer ndenge azwaki, akende otika kita pa président. Toza biso tuna karibu, atiki bato nyonso, abi mosaka nazozela opesa nga ope obwaka nga libanga bona kende. Atelemi ngai, papa tosanga nata namoni, namoni Lwambo, namoni papa tabule po classe ne yango wana. Abi te, nazozela yo obewaka nga libanga, papa. Nga abi yo, yo nde tovandaka no kiti moko. Nga abi gloire à Dieu, nabwaka mpe ve libanga kuna. Soki nabisaki ve osali nga mpasi moko, merci kolaba te. Lelo tokomoni yo ti lelo, me mpasi moko osali nga kaka mpo otiki miziki, fale okufaka na miziki. Nabisaki bongo abi parce que abinaka mosaka nzoto ngabi te, papa oyo naya nango, mais atikufika na miziki, ezalaki enge eza elengi su makasi mpo osali biso lokola chauffeur azokende, biso bapassager tolandaka yo. Mamo chauffeur na kati avion. Na chauffeur na kati ya voiture apike crise. Lelo papa asalaki biso. Osaka yebisa biso na rancune wana na ya mambo ya kilo, mambo ya kitoko. Topesi mbote place. Père na ngai na mwana ye, mpo papa leki na ngai deka bazise na bango okeja oyo aloba: "Alo papa, bana biso tozalaka malamu." Nde leka papa na nga. Donc naza tala nabengaki papa leki. Donc papa Lutumba aza papa leki na ngai. Ok, merci. Topesi papa Lutumba mbote place aza, place aza. Ntango olanda émission, vraiment omona nde tozohonore kaka eme honore vivant, ezaka bongo. Sikoyo tolingi toyeba, tozonga esuna mwa nsima, tolingi toyeba rancune ya papa chéri na président Werrason ezongi lisusu. Biso toyebaki esila depuis 2001, mais tomoni eye lisusu na ampleur. Tozoyeba te eza nini. Makambo tuninga ya rancune wana ya Maison Mère BCBG, bon, Nzambe alobaki soki otubeli, osali, ose convertir, osengi pardon, lisumu no te ezalaki mwindu koleka likala, na kokomisa yango pembe koleka neige. Et puis na koyeba yango lisusu te. Donc nga personnellement si nabunga makambo wana, mpo guerre ezalaka euti ozonga, bato bayebi ndenge ezongelaki ke kote kuna bande kotumba président na nga. Ngai mpe naboyi, mpo naliaka wana, nazongisi, naboyaki yango. Bato tu na poli na ngai na ngai makambo eloko problème te. Mais problème na ngai namonaka ngo na Congo, koboya problème, problème elandi na ndako. Namona te ngai na misala discipline moko boye na remplace bacamarade na ngai ebele na bacanal ya TV, na bachaîne ya TV. Nayinaki pa papier, natie nanga i nakende pa nani mpona éviter ka baproblème. Soki nakobima libanda, nazwi baproblème na bato. Donc soki nangi nabima, seke nabimi bango, nake cop. Soki cop te, nabima même pas libanda. Préfère uta molungi na vanda na palais, nakoéviter baproblème. Mais Congo eza to éviter baproblème, problème, baproblème so eza eleki koéviter na baproblème. Donc yango eza neti anti éviter. Donc ezo éviter yango, yango ekoteli yo, babengo yo mpo lobi boye, yo mpo osali kama. Nabimi te, nazalaki te. Nga se batielanga photo na tobota na film, batiango na internet. Mwana yango, mwana yango lelo 9 ans, amonanaka te, ayebani mpa yalaka te. Moto atielanga ayebanaka te. Ezali nango mambo lokuta. Te, nayebi na mwana yango te. Nga aza na baya mibale. Nga komolanga Blanchard, nasala mwa syllogisme na nga moko boye. Donc mwana so aza na blanc te, nga te. Mwana na nga liboso komona blanc na mavuzi, ya mibale la blanche, sarnira la blanche. Nga mo papa na bango Blanchard, oyoka bablanc ezozonga. Bablanc, bablanc ezozonga. Donc mokonzi nzambe apermettre nazwa ya misato mpena, azwa siko komona nga mobimba de Blanchard. Azala mwasi, azala mobali, depuis na fazwa Blanchard mpenza, fo kombo na kobungisa te. Eza ndenge na nga. Eza mpe bandeko na ngai, bana na ngai bayebake so naza te. Lelo Nzambe azwi molimo so nga mpe Christina Rajab, tobota, babotaka na mama na biso na Hollande. Nga te, nga mpe te, nga kaka blanc, fo blanc ezala. Donc ate nanga mo nasala wana na bakombo blanc yala ote. Nga mpe mwana Christina nanga na Barumbu, nanga na Mbinza boye, abotaka te. Nga te, nga mpe, ngai mpe mwana ye Jo Lwemba te. Donc ngai kaka bablanc quoi. Donc ezalaka bon, eza syllogisme na nga moko nasala na ndenge na ngai nalingaka na vivre, na vivaka bongo. Donc rancune wana, ntango eyaki, Jésus Christ oyo azalaki Nzambe, ayaki na mokolo mwaki mpe saint, aza mpe saint ti lelo. Mokolo moko abeta bato filme na église mpo batekaka pa efale mpe bateka. Bon, batouchaka pape, mpe batouche. Songo so otouche papa chéri, napetaka baplan, parce que namona ete ngozongisa ngai électricien. Sa ye nga azongi électricien te, nazongisi mambo batuna biso bapense, nakomotala baminda soki epeli te, epeli te. Donc okozongisi ngai neti babulo wana seni, namoni neti 100 dollars ekomisi pasi, fo nazala bafin de mois. To ovanda bomona, nayebi ndenge nasala effort, ndenge nini nakozwa 100 dollars na jour moko to na 2 jours. Nasala effort wana, na mikomisa mpe na mwa salaire nga moko to salaire na ndenge na nga. Soso alenge ekoki na mongongo ne na ndenge na nga. Donc opimelanga mbongo lelo, soki opimelinga lobi, tanso lobi wana minde na kozwa nafongola horizon. Nayebani batete ndai maboko bangelo ma 22 parcelles immeuble, nayebani bawili lumi na frappe encore flat will be na pozo wana, nayebani bapapito mbala le roi des amundu prêtre, nayebani badade poko masaya, nayebani na ba Jérôme Brown États-Unis, nayebani bato ebele mpo na papa chéri. Asoki otouche ye, là tu me touches, tu vas me voir dans ton chemin. Alors to bamekaki nde tokendaki, nde tokendaki wana, namoni na suka nango. Etake mama pasteur arepresentaki tous les bamama ya Wenge, bamama Mida, bamama Gege Kuyenga, bamama, bamama basi ya bamanda chante, basi ya babalempela, basi ya bamarie Paul, basi ya balemakaba, basi ya bazinzong, basi ya bave na ngai mebwanga, bakija bron. Donc mama Pata arepresentaki tous les mamans. Abinanga Blanchard, arrête, taka moto na parole divine na nzoto. Wana mama pasteur, topesi mpe mbote place. Bangaki parole ya Nzambe. Mama na biso ya remplacer tous les mamans. Namoni mama, tous les mères wana, eleti bango bamère. Babinanga mama Blanchard, arrête. Sikoyo ntongo alobi bongo, bamona ta papa chéri yabaki na ndenge basi: Blanchard, arrête. Papa chéri na ndenge mibali: Blanchard Mosaka, arrête, arrête. Yabaki: Blanchard, arrête, arrête. Ti lelo natikala nga eleka nango mpe bongo. Ngai nango akumisa orchestre na nga, kofula banzembo na biso, sujet na biso komoni papa chéri. Naza na nga l'aise, naboya na nga baproblème wana. Moi mosusu mikolo bameki babenga na Couloir TV: ozotala te, Sankara fingi bino, fonga bi. Peut-être bazonzi film akala, babengi nga tous les bato na bafani na biso ya BCBG: ndenge afingi bino na Couloir TV, afingi yo, afingi président na yo bonga. Je ne crois pas. Peut-être basite, bachaîne mosusu mpe ndenge luka ta mosusu polémique nango, parce que nga namona directeur ya cabinet ya maison mère abenganga na fond na bi mokolo moto ya maison mère akofinga papa chéri to atumboli Wenge BCBG, tindela biso lien wana. Moko alingaka meka na tindi lien, basuspendre ye. Moko na bango alingaka meka, moko na bango ya maison mère. Wana porte parole. Oui, alingaka meka, nga natindi lien, natindeli lien, abota lien ndenge afingi biso. Eyemama conseil ya Cheche, natindeli lien, natindeli président Wera lien, botala lien yango. Yango bolobi nini? Nga mpe natake mpo mama Pata apekisaki biso. Papa chéri mpe apekisi mo batumbola. Soki eza papa chéri oyo nalinga batumbola ete namoni baleki na TV, basuspendre bi. Ok, donc nga sikoyo mpe nga moko natindi lien bonga mpe nafinga nga mpe bakotindela nga lien pa papa chéri mpe idem. Ye mpe kosala maison mère mpe plaisir, nde basali mpe biso plaisir. Ye mpe kosala maison plaisir ino mosaka mpe pema nanu nakoboyi. Sikoyo oyebisa biso na confrère na yo Roger Ngandu, ye mpe aza na suspension, asalaki nini? Te, ye eza suspension intérieure ya boulot na biso, ya boulot na biso. Eza kaka mbuma na enveloppe, tokolakisa bino makambo bakomi na lettre te. Botala contenu, mais contenant te. Donc ye aza motu na biso, totravaillaka na ye. C'est mon doyen, mon doyen na 2 ans, aza na 2 avant ngai. Et puis c'est mon chef direct en tout, hein, na marketing, na makambo, chef na ngai direct. Atambolaki kaka non baloi na barèglement na biso, no baloi na biso. Yango azalaki frappé na mesure disciplinaire oyo abengi bongo. Eza combien de temps, suspension? Eza papa chéri kolo mouvement moto akopesa ye, moto atiaki, moto akolongola. C'est lui qui est, ye aza personne suprême ya mouvement, aza na suprématie wana ya kopesa na kolongola. Ozomona aneti Nzambe ya mouvement par rapport ya ndoki te. Satan, ndoki akopesa maladi mpo alongola, ekomi mpasi. Ye moto aboki apesi mbaso, mais mpona kolongola ekomi mpasi. Mais Nzambe so afrappe, ayebi ndenge akobikisa yo ye moko. Mpo bon, kolo orchestre ye moko ayebi ndenge akolongola yango. Mais ce n'est pas lui le premier. Alain Mpela avait eu même sanction wana, Seguin, chef Seguin Kaluji, nga moko nayaki frappé 45 jours ba 2000 quelque chose, 2013 j'espère. Nafandaka Roger mpe kutu annonçaka mpe suspension yango. Moi mpe ayenga mpe na annonce, ezaka orchestre mpe etindaka mpo tosalaka quelque part. Donc kala te ozonga nango, mais tozogarde babonne relation na ye. Salaire nazwaka yango comme d'hab, makambo ne tout ya mouvement aza na bapriorité na ye. Voyage ya Malawi mpe akendaki? Te, voyage ya Malawi presque nyonso toza na ndako. To fête bato, soki oke fête bino to sentinelle fatikala mpe biso tojouer mpe rôle sentinelle. So toke siko bato, biso toke fête, bato bakota. Roger, est-ce Roger mpena voyage ya Malawi olobeni? Akenda Londres, akenda États-Unis, akenda Canada, akenda France, akenda. Papa chéri a fait il lui a donné la chance de sillonner presque un quart ou bien un tiers ya monde. Ok, c'est bon. Toyoki Malawi oyo bane nini, eza neti moto abiki na crash avion, so akufi na velo bika fo fo apolisa bembene to abolisa mbula yaka bakanda ke bon fale na boye kufula tapa na kufeli, comprendre olobi. Ok, c'est bon. Malawi siko nde orchestre ekendaki, babeti combien de concert kuna? Deux concerts. Milliardaire moto abengisa papa chéri na Malawi. Eza mpasi mpo sokutana na papa chéri bo loba ye alinga tambola na bacortège makasi makasi, bato ebelebele. Donc milliardaire moto abengisaka ye. Donc ezali concert moko? Ayebi musique congolaise te, milliardaire. Mo s'insala kuna. Tocomprendre te, aka fan na papa chéri. Papa chéri akutana makambo oyo trop. Nayoka na États-Unis, mwasi ya Chris Cross abi mokolo akomona susu papa chéri na États-Unis, fa yembana mobali na ye. Je sais pas, c'est ça, que sa volonté soit faite, quoi. Ok, merci. Toyoki, tokomi na biso koshite, tokomi vraiment na fin, tokomi na biso na fin ya mission na biso ya mokolo ya lelo. Mwa mot de la fin na bafanatike na yo, na bato balingaka yo. Vraiment, nalela bino fort, nalingi bino trop. Kola batela bino, plein de bonnes choses na makambo na bino nyonso oyo tu bokosala. Le 16 mai tokutana na papa chéri. Boya, natalaki salle, na comprendre que Aisha a exploité kitoko ya papa chéri na salle wana. Salle ya tellement soin, tellement propre, même soki tongi pata singa pembe na elamba mwindu ekoyebana. Donc bosala effort, bilamba ekende lavage. Soki mpe elamba lavage emoni te, sokola ya makasi, surtout na mbenza, mpo salle ya propre makasi. Tokutana na hôtel Malebo avec Aisha la Malienne oyo ayokaka susi na bosengaki bibo abetaki papa chéri na bibo bosengi, asengi so papa chéri abeta na hôtel Malebo. Boya tosepela. Ninga numéro ozochange te: 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Donc Barliki ya Kenge, Barliki ya Kenge, Barliki ya Kenge, Barliki ya Kenge na Afrique du Sud wana, nasepeli na acte osali ngai. Et puis na gare du Midi wana, restaurant Mokunzi Pamasanga, Didier Chemis, mwana classe na so ozwani diplôme d'état ya math physique pa moko, Didier Chemis na restaurant Mokunzi. Bokende lia wana, bokende mela wana, oboka émission journée, bobwaka jeune. Ah, vraiment, bokende lia wana, bokende mela wana deux fois te. Mpa na nga mosaka lelo, napesika Françoise na mambote na Belgique. Na préféré napesanga bambote pene ebele te mpo baloka bino émission na yoke maloba eza ebele par rapport ya bakombo. Ok, voilà, merci. Na na esengo koyeba. Kolo site oyo, mbote ebele. Kolo site oyo, kolo site na biso, kombo ne Ken Piana, napesi ye mbote ebele, wa camarade na ngai, puis petit makoma master. Ok, c'est bon. En tout cas, na la plaisir ya koyeba bozalaki ebele ya kolanda biso. Tokomi na biso na fin wana. Namoni naopesa ke naza na esengo vraiment koyeba bozalaki ebele ya kolanda biso wana. Tokomi na fin. Naopesa merci vraiment na Ken Piana na espace kitoko apesi nga, na opportunité oyo asali nga. Vraiment merci na ye, merci na bato tu oyo balandi ngai, na bato tu oyo balingaka ngai, bana monde entier wana. Naopesa déjà mbote na Justin Matiti na Norvège, naopesa vraiment bambote ebele. Fredi Masimango na Moscou, papa na Samuel, Ladine Pukuta, mama na Michel, Géraldine Mangianda, Germaine, napesi yo mbote place. Pardon, nakobosana kopesa mbote te na vie na nga Simon Mbongo, Simon Mbongo, prêtre na Londres, mobali ya Yvonne Mbongo, ya na ngai Yvonne Mbongo. Naa na yawa, nayaki na yawa, namoni kaka immeuble ve na leli nayebi baplan na nga na fo ya kwa. Napesi yo mbote ebele ti mpe Ken Piana. Nayebi na na niongo no émission olukiluki nga, tomona omonana te, tosala te, mais yebaki tosala. Yobi nde to bato vandaka nayo, donc naosala na nga monke, naosalaka, naosala no mpo bato otindela nga, naosala bango. Isina ye yo otinda asali, Rajab mosusu otinda nasala, Loro otindi nasala, bato otindaka nasala na fille moko boye abimaka bakotama campagne mpe nasalaki ne. Donc bato otindaka naosala, esala kwa naosalaka na yo moko komona mosaka bwakisinga mosaka kinga no touti no loin, quoi. Ken Piana, mwana motekete, napesi mbote. Ok, merci. Yulia Nsenga, grande dame, napesi yo mbote. Ige Mpindi, camarade na nga motema, napesi yo mbote. Napesi bato tu oyo balingaka nga mbote. Donc bomesana na nga, donc na kati ya fimbu na fimbu. Donc naye vraiment na makambo ya solo, makambo ya bien, makambo ya elengi. Bocontinue kolanda nga, bocontinue kotala nga. Donc naa na nga koto, bolukaluka nga kuna te, naa koto nano.